olingi nzoto trop. Ah, eza nini yango ko? Ah, eza nini yango yo bengana mobali no na ndako. Nga atinda ngo bengana John na ndako. Eh? Oh, nini yango yo olingi olingi heure nyonso eh, mère mukonga te. Oh, nga machine somba ba biloko na bino botyaka wana ba concombre soko osomba osombi somba machine. Eh mama, mwasi mobimba olingi nzoto. Didi akoma ogangela yo. Place ovanda oko osupporte te. Oyebisi ye tokoma kovanda ndako moko. Didi ayebisi yo te nga azali na copine na nga toyai na ba problème. Nga na yo kovanda na ndako ozalaka mwasi ya libala nga na yo ovanda no na ndako te. Basi ebele bobima bazoba. Obengani mobali oyo oyo oyebi mpo na ndoki moko oyo oyebi te. Obengani ange oyo oyebi mpo na ndoki moko oyo oyebi te. Botikala bayolela. Didier pe mobali oyo oyo alali yo mobali vrai noko so alali yo na ndako ya libala soko obengani mobali oyo ovanda no te bokosanaka eloko wana te bamanishu bamanilove no nabeti bino mwa lisolo moko boye mpo na kolakisa bino basa mabalo bolanda nga libanda eloko eza te mobali oyo avandisi yo na ndako mobali oyo alingi yo azo se respecte azwi yo azwi engagement kovanda na yo bovanda yaya na mabe na malamu ex soki ba ex na biso bazalaka bana malamu soki ba ex na biso bazalaka bato malamu ba manishu mbe babalaka biso ovanda na ex wana Didier le mosusu bambula na bambula akanisa aucun jour abala yo akanisa ata mokolo moko te asangisa famille ata fiançailles asala yango te. Mama Marthe, mama Marthe, mwasi so akomi aza akomi na age na monene ndenge wana mabele ekoma ntina nini azalaka solo kotanga nkombo na nga te kasi bamemanga nga bamemanga mpo tofele bamemanga mpo tofele moto amema yo na poto eza mwana moto mosusu bamemanga ofele oka sango bamema ngo poto ofele bazwi nga kaka na ndako babiyaka toke poto omona mosala nasala 8 ans te kipe maka yango yo mama mokolo boye koko boza age mona mama ya biso okoya otanga koma mwana moninga omona nga bamemanga poto ofele omona mosala nasala 8 ans te 8 année ya mosala omona yango te ya mama zoba ya mama mokolo zoba ya mama mokolo bozanga makambo ya kosala tala tala tolo monene moi tolo na ngai eza monene bongo basi ebele bose trompaka mobali bovanda ne vie mobimba akolala ko chaque jour te mobali oyo bozala ne vie mobimba sexe ekozala chaque jour ndenge moko te lelo bakopesa magoda mwa ku moko mpo lobi mpo oke mosala il faut abatela mokongo na ye mpo boza na vie molai mobali alokuta mobali aza na mission il faut abimisa force na ye nyonso mpa na yo alali yo na baniveau moko boye obimisi noko ya noko na pala abimi yuma ntango ozonga na balabala ntango bosisi magoda bolalani te mwasi alibala ti ex alali yo fala olalo kitoko mpo ayebi wana wana moninga na ndako oza na diversaire na ndako ameli baankoro ameli soki banini asalisalisai babiloko alali yo na baniveau moko boye yongo mpena ovanda bi e eh! te mobali na ngai ndako akosa nga en tout cas Didier nasepeli nakomi mpena place nalingaka nakoma na 7e ciel soki na 8e ciel ntango ozozonga bokabwani na Didier boyamani bambrasani mposa mpo heure wana ekoma mposa ozonga ndako olinga soki ozonga ndako te wana shwa te oa mwasi ya libala oakala shwa te fo zonga ntango ozonga na ndako boye vike mwasi nyonso ya libala ezalaka na kindoki moko elekaka soki ovandaka en couple une fois balali yo na mobali moko ya libanda oyoka su mobali na ndako bien te deja okotisi kindoki okotisi envoûtement mobali no ndako ata alali akoti cave oyoka elengi te ata abeti oseti ku oyoka esi elengi te siko na mutu ya mwasi ya libala ekoma kaka ex na yo Didier moto akomi telecharge okomi siko koyina mobala ndako okomi koyina mobala ndako okomi oyina mobala ndako okomi oyina mobala ndako si mokolo mosusu okolala olamuki obina bengani obengani mpo obanda okutana na Didier mpo mwasi ya libala esi balali yo une fois esukaka na une fois te obanda okende kaka obanda okende ya kobatama ti mokolo soki okobatama olemba kobatama obengani mobali na ndako ntango obengana mobali na ndako bandeko na nga bamanishu na obetela bino histoire bocomprendre sikoyo message na suka obengani mobali na ndako mpo ntango okendaka pa Didier ntango ozali na libala obanda okuta Didier ye moko na ndako Didier azolala kitoko bosisi ozongi na ndako na yo siko eloko nyonso moyibi ezalaka eyaka elengi olembi sikoyo kolala na Didier ya kobatama obina bengana mobali mpo biso basa poto ezalaka makasi na obengana. Nabengani mobali na nga libala na ndako. Olobi ke natya sikoyo Didie azonga na kati. Botala place makambo esukelaka biso basi ya libala. Obengani mobali, mobali abondeli mama, bana bana bana. E mo mobali soki ake bulo, okotisaka Didi akoma supe koya na ndako. No Didi azolalo na ndako nde bandolala keila kaila. Eye osalaka esukasuka fo bengana mobali mpo oza na mposa liberté, mpo kindumba ekoma bongo. Kindumba ezalaka elengi soki ozosala yango ya kobatama. Obengani mobali, obitenga fo siko na engage Didie, ex na nga zonga, ex oyo abetaka nga magoda kitoko, ex azonga. Mobali alibala keit, yo otikali, otikali yo moko na ndako. Oyebisi mpe Didie, Didie kizengi oyo nazalaka nde na ndako, esi nabengani ye papa. E yaya nga akomi na mposa tozonga na biso, chéri, ya kaka okoma koya. E banda obengana mobali na ndako, Didi amonanaka kaka une fois na semaine. Soki mpe aye, Didi alingaka kolala te. Aye, abeti yo magoda, magoda ndenge ezalaka baniveau ya likolo, niveau ya magoda ekomokite, ekomokita pa Didier. Ndenge abanda kolala na bapression na bafaçon moko boye lokola baaméricain, donc olala lelo.